Seko. Saint, Saint, Saint est le Seigneur Dieu, le Tout-Puissant, celui qui était, qui est, qui vient. Mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu. Bwana Mwenyezi Mungu aliyekuwa kuyuko na atakayekusha. À tous les serviteurs de Dieu, aux frères et sœurs en Christ, Congolaises et Congolaises, tous ceux qui auront l'opportunité de nous suivre par cet audio, je vous demande avant tout d'observer une minute de silence à l'honneur de l'illustre disparu, Monseigneur Moulumba, chef de la maison civile du plan de la République, oncle paternel qui nous a quittés le 15, mercredi de cette semaine. Que son âme se repose en paix auprès du Seigneur dans son royaume. Que l'Éternel soit béni. Abba, les amis, que ton nom soit béni. Nasa Yesu mwana wanzangu walikinda nakono na Yesu kwa mwana tata yao upame na ngwa nyonso mwana kisatana ilembete bebinsu da mwili liko yaka bona kutumusabana kwa Nzambe diablo zana nguya te bisika binso mabota manso mavandi na ngonga oyo na bakwenge okanga bana Nzambe kama tabisa Mungu na Satan na ba distraction nyonso au nom de Jésus. Bima Satan bwata na musika akobele la milimu na yele makanisi bana banza bachangi nembo au nom de Jésus. Belema Yesu. Alléluia, Alpha, Omega, omnipotent, omniscient, omniprésent. Dieu d'Abraham, Dieu d'Israël, Dieu de Manda et de la RD Congo, Tata, Mouzakso et Colonacé, comme les commissaires, comme les sans-vraiment. Encore une fois de plus, au pays de cette occasion, il y a côté de mon bon, pour que les Samabota Manso, na comme un colo Jésus. Les l'homme, colo, mon sabato, oyo solo, colo na bon, mon sabato, Isatu, Nakati, Nasanza, Namine. Comme les commissaires, comme les sans-vraiment, au que tu disais, un tomanayo, le instrument, Maloba Makozala, colo na bon, moi. Bibisu na kambilugi antoma na yo ezala ikuti na ngala mulemo santu lilo bana na mkembo mpela lobiko liko touche bawa bazali musembe pene ete bayike baye bazaki na tristesse bako kakuluko ko sangana na besengo bawa bazalaki na kubanga banga bazwa assurance ya protection ya solo pona limona Nzambe na komunezi pour mon compte. Amen. Voilà, frères et sœurs en Christ, le col a nous, na katina état d'urgence, état de santé, il y a bateau, na mokili, commanda mokili mwa RDC, nous allons confiner, kasi global allons côté ama, nous allons profiter na mpoko na lelo ya sabato, mpona pour présenter message ya fortification, message ya assurance et pas na mabota manso mais mazana katikati na nkolo Yesu mpona kolongola kolenga lenga kobanga banga kutabana te comme na kati ya Biblia celui qui se confie au Seigneur l'Éternel est heureux. Nakatina Proverbe chapitre 16 verset 20. Qui se confie à l'Éternel est heureux. Il faut avoir confiance en lui. C'est celui qui a créé les cieux et la terre, qui est le maître de notre souffle. Le souffle que nous avons ne nous appartient pas. C'est un souffle qui appartient à l'Éternel. Bandeko banso sikanyo sozali bino na musika
na ntango ya difficile tozali kotraverse napesi bino banso mbote na kombo na nkolo Yesu mpe natombeli bino kimia na Yesu Kristo ekamba bino. Encore une fois de plus, shalom. Na kati na mpoka sabato na lelo nazali kobelema na yoko lisolo ya kopesa kolia kolendisa kopesa kimia mpona kotalisa bino ekimelo na solo eskala kobombana na solo le lieu secret de la sécurité ete soko kokota na lieu secret de la sécurité oyo wana koyeba yango ete kati na yo kobanga solo kote ni na butu ni na katikati na moi kolo na bomoi akosala. Tozali lelo na kati na loyembo loye chapitre 91 donc psaume 91 yango ezali na verset zomi na motoba. Le lieu secret de la sécurité esika ya kobombana mpo ete obatelama na solo. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu à qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ce ravage. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole du jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite ne sera pas atteint. Tu ne seras pas atteint, de tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite, aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lion et celui, le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Et l'Éternel des armées, comme une promesse vraie à tous ceux qui l'obéissent, à tous ceux qui croient en lui. Yahweh belenzabe na nguya komono kumisa makomono sandrama tikaite na kati na mpoko na lelo maloba na ntina mayokana kati na bandeko banso sika nyonso bazali ete solo oyo akovanda kasala kubomba na oyo aleki na nguya ya kokuma na sema papu na oyo aleki na nguya nyonso lelo baninga ezali conseil pratique oyo boseni kozali kosalela lelo kobanda lelo ekoyoka yo conseil oyo osalela yango na ndako na yo mpo ete mingi na ntango ya mpasi na ntango ya mikakatano bakima baluka bisika kokimela mingi bakokima koluka banganga babatela bango mingi bakoluka bakoko bokoko bayema kufa baya kobatela ngai makambo nini na nde makanisa bato kotambola mpona yo obengami mwana na nzambe okoki kototamisa makanisi na yo te mobateli na solo azali ekimelo na solo ezali okete esengo oyo na ye oyo akotiaka elika epai na nzambe na bomoi akokimela na se na mapapu na yawe wa bibele ye moto yango akozala victime na likambo moko te ezala bamiye bapesi ezali kotambola konyokola bato makono ndenge na ndenge mabe biblia elobi ete kokota na ndako na yo te
kola lobi ete na ntango na mikatano bato koto bakwea na loboko na mwasi koto zomi loboko na mobali likambo ata moko te kokoma penepene na yo mboluka komitungisa te kamata libonde lili psalm 91 to njembo tukuli bwana moko Zaburi 91 ete solo libonde li yango bosala kata ndako na bino nzambe na bomoi azali mobateli azali maître ya temps ya circonstance moi ezali ya ye butu ezali ya ye Biblia elobi ete ya kotinda banjelu na ye bakotombola mapeka na bango ete otuta litambe na libanga te sadi otube tuta libaku te mitambo nyonso bakotandela yo lokola makomami na kati na Esaïe 54 ete toute arme forgée contre toi sera nulle et sans effet kolo na bomo mobate malamu lelo azali Yesu Kristo azali kopesa biso bisuma koki ya kupusa na tata na ye tokimele pa na nzambe na bomo nzambe wana tata wa biso wa solo totatola nzambe oyo ya munokote me nzambe ya solo o tobengi alpha tobengi omega tobengi yawe alpha pona nini po ete yende bandeli yende mubandisi liboso na ye mutu mususu azali te eloko mususu ezali te yende mubandisi ya maso azali ebandeli ya maso azali mubandisi ya maso alpha omega azali musukisi sima na ye mutu mususu ezali te eloko mususu ezali te omoni ete azali ebandeli azali mobandisi azali musukisi azali suka na makambo manso mayenyoso makoya na katikati ezala etindami na bato ezala ye lolenge kani nzambe azali ye wana tobengi alpha omega tolobi ete azali omnipotent omniscient omniprésent omnipotent omniscient omniprésent ete solo lokola bandeko na biso ya kiportier balobi ete alpha et omega omnipotente omnisciente omniprésente elingi koloba ete nzambe wana azali ebandeli mpe mobandisi nzambe wana ye azali suka mpe musukisi ya makambo manso eloko moko te koya kosukisa yo ntango nzambe na bomoi asukisi yo te na bongo ye nzambe wana mobandisi mpe ebandeli ya manso azali omnipotent c'est-à-dire nguya nyonso azali likolo ya nguya nyonso na lola na se na mai na molili bipai biso nde nguya yango apesaki yango na nkolo Yesu mwana na ye mpona koya kolonga mosatana na mokili na se kosekwa kolonga liwa 40 jours nkolo Yesu atikali azali komona na bayekoli na ye nde nsima na 40 jours aye kosekwa mpona kokende nsima na kobima na lita aye konetwa sikawa asali 3 jours et 3 nuits na lita ete soro 40e jour masia aye konetwa na bokonzi na tata na ye ovu et osu na bana Israel po bazali kotala mokolo yango na bongo azali moleki na nguya nyonso nguya moko te bokaki lobilobi azwa koyebisa bino ete Yesu nkolo apesi bino nguya biso na bino ya konyatela mipepe nyonso nguya nyonso ya séjour de mort makono nyonso puissance nyonso molili na nkombo na Yesu tokonyata yango na se na makolo tokobengana yango na mosapi mwa nzambe mpe kotosa yango wana nzambe wana oyo azali mokoki na nguya nyonso azali omniscient c'est-à-dire azali likolo na bayebi banso nzambe azali likolo na basavant boyebi bwa nzambe boleki boyebi ya bato nyonso boyebi na nzambe boleki boyebi na bato en science bato wana nyonso bazwi muke ya mopepe mouti na nzambe koinvente biloko ndenge na ndenge lelo tokomona mituka baavion ndenge na ndenge bakei sikawa na nzela si ya kobebisa komanda koinvente bavirus mabe mpona koelimine bomoi na baninga yango wana nzambe wana azali kuna nguya ya mayele nyonso oyo wana
omniscient, azali likolo ya science nyonso, azali likolo ya laboratoire nyonso ya mayele ya bato na mokili mwase, azali likolo na mayemanso nguya nyonso oyo mayele nyonso na molili ya marabu, ya magicien, ya occultiste baso, mayele manzambe maleki mayele manso. Yango wana yo mwana na nzambe kokimela epai na marabu te, kokimela epai na occultiste te, kokimela epai ba magicien te, kokimela epai na bangangakisi te. Na mama oyo kimela epai na Yawe na nkombo na nkolo Yesu ndio okomona esengo ya solo. Mpo ete azali likolo na bayebi mabiso wana makanisi na moto nano azali kobanda ya wasa yebi ete solo babete azali omniscient omniprésent, azali pa kozala seko bisika ozali yawa azali bisika obatami nkolo amoni yo eloko nyonso kotala na sa na kona mbeto Yesu nkolo azali komona mayo azali kosala. Ndeko na biso Nathanael azali koya Andre alobi na yaka tomonani na mwana na nzambe na bomoi mobikisi. Ndeko na ye Petelo na Andre bamemi Nathanael epai na nkolo. Metango Yesu amoni Nathanael abitala mu Israelite ya solo, muyuda ya solo yeyo. Yo alobi muyuda ya solo qui n'y a pas de fraude yeyo. Yo yebaki ngai esika na esika nini. Kolo Yesu ayebisaka Nathanael ete ezalaki yo na se na nzete namonaki yo. Nathanael ozali solo mwana na nzambe na likinda, ozali nzambe na solo. Ya lobi okomona maike koleka oyo yo ki na sasa epi. Eloko nini Nathanael abande kosala na se na nzete eyebani te. Bamsuna vandaka antake molesi lo na mitunaka abandaki koyiba, abandaki kosala nini, abandaki kobondela. Qu'est-ce que Nathanael faisait na se na nzete wana Yesu nkolo amonaki ye? Parce que ezalaki secret na ye moko Nathanael, secret ya mwa moye na ye na base ya kende kobondela po ezalaki bato bande koluka nzambe na ndenge na bango. Lelo oyo azali pene na yo, Yesu aza na ekulusu te, kolo Yesu aza na mabele te, kolo Yesu abeli Yesu ya lola te, azali Yesu présent. Ndenge yawo abibele azali omniprésent, azali pembeni na yo, azali na lopango na yo, azali na esika nyonso ya birono ya mosala bisika binso. Donc loba ete na moi na lelo kolo aza na biso elongo na RDC ndenge azalaki na bana ya Israele na ntango na kala, aza na biso ndenge azalaki na bana Abrahama, aza na biso lelo. Tosengeli kotatola monene bwaye kobisa bato na so te ekimelo na solo ezali epai na Yawe. Ata tokende epai na monganga ezali complément, ata monganga pa alobaka soko likambo lilika bobondelaka nzambe, bondela nzambe na bino pamba te boye monganga ye moko ava atraite moto abondelaka. Yango wana bandeko baninga epai na bino bolongola kolengalenga boluka bisika te singa mondo te olata loketo po ete batela ngai okamata liseke na mboloko liseke oyo vraiment bakoba batanga makambo lokola ba peste lokola oyo soko olati liseke na mboloko ekobatela yo. Oh moninga, d'où est-ce que tu es? Où es-tu mon ami? Mboloko akufaka la balia ye amibateli te, sika liseke ya mboloko eya kobatela yo. Longola mulimo na yo likanisi na yo na bikeko na makambo ndenge na ndenge malongo bani te. Oke ete nkolo na mwa alobi na kati na likolo na mokolo mwa lelo ete il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Akobikisa yo nzambe wana na bomoi na kati na mitambo nyonso ya monguna oyo bakotandela yo bongo na bongo ekozwa yo te po ete nzambe azali na yo ose confie na ye omipesa na ye akobomba na sera mpapu na ye oyo abomba na sera mpapu na Yawe. Mutu akokota azali te bomonaka soso ndeke ya pamba
soka akoti akamati bana ya sa tiana sa mpapu kombe yiba kabana na sura sa mpapu te lelo oyo tokimela na sura mpapu na nkolo na bomoi na yawa bibele tata wa biso azali fidèle na maloba na ye azali sembo na iloba na ye azali solo nzambe wana alobi ete tu ne craindras ni les terreurs de la nuit ni la flèche qui vole le jour ni la peste qui marche dans les ténèbres comme on a virus qui marche dans les ténèbres ni la contagion qui frappe en plein midi. Eloko moko te ezala moi terere ya moi eza ya butu ezala mi ba lance pierre to minduki ya bato molili ya bandoki soko batamini na yawe bakokoka yo te mpate na Yesu bakolonga yo to ndeko mondimi ya kobata sa nyonso na ba mipepero nyonso makono o ezali koleka lokola bokono bozali lelo koningisa mokili tokimela na samba kuna yao tokima na mabondeli bakristo bokota na mabondeli bolala pongite bobondela bolongola mobango oyo tango zali koka nombre ya bamaladi augmente autant bondela epai na nzambe ete Yesu nkolo akitisa mutango ya bato yango Yesu nkolo abikisa bazali deja babeli yo respecte ba mesure nyonso bapesi biso na baminganga yango kosukola maboko ko dipesa na kambote te kotuta na kaboye na boye te ezali ba mesure préventive o singeli yo kosalela alors na kata mukolo malelo baninga boye ba ete nzambe wana azali nzambe wa solo azali nzambe wa bomoi nzambe na bomoi nzambe wa Abraham wa Isaka wa Israeli nzambe wa manda azali nzambe na bomoi nzambe na bawei te yango wana kolo na nguya alobi ete siko konike epai na ye soko kamati asa tata ya solo tata ya bolingo tata na yo tata na ngai Yesu ndenge kolo na bo alobi ete liloba na nzambe lipesi makoki na baye nyonso bandimeli ye bapesa makena kati na Jean chapitre 1er kwa verset 14 kino kuna ete tobenga mabana na nzambe na verset 12 ko benga mwana na nzambe nyonso andimeli nkolo Yesu apesa meli makoki wana ya kobenga mwana na nzambe mwana azana valeur ko leka moto na musala na kati na ndako bato bazami bale enfant et serviteur. Mais celui qui est le vrai héritier, c'est l'enfant. Le rebis tout ali bako héritier na bana Israël, tout ali bande ko bana Israël, tout ali bampate mpe bande ko nkolo Yesu. Mwana na nzambe na bon moy. Alors pona kokende kosukisa maloba miso na mpoka na lelo, kola biete makambo nyonso makoya, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux, tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Koto bakweya na roboko na mwasi. Koto jombe bako na mobali. Likambo yango ko pene na yote. Kobanga te tango kete ba chinois ba kofi 10 millions. Ba oyo ba français ba kei so 15. Ba o ba kei 24, 30. Etali yote wana likambo ya nzambe na bomoy. Yo bondela sala intercession. Poete oyo nzamba akani kosala asala alba kokweya bongo 1000 10 000 meloko yango ekokoma penepene na yo te. Voilà baninga balingami oyo kete tu es mon refuge ô Éternel, tu fais du très haut ta retraite, aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Mupepe moko te likama moko te likuya na ndako na yo soko liki epai na nzambe lokola nkolo Yesu alobi na kati na Jean 14 premier, croyez en Dieu, croyez en moi. Tondimela Yesu yanza ya wabeleta tondimela nkolo Yesu mwana na ye mpe mobikisi wa biso ya kotinda banjelu na ye mpona kosunga biso mpona kolongola yo na kati na mitambo nyonso ya banguna ezala famille ezala lulenge kane bayelaka yango na kati ya mokolo malelo
na ye na exhortation oyo epai na bino. En même temps ezali libondeli boye baete ndeko na biso David il a passé tous ses temps ya kotonda nzambe na kati ya psaume ezali mabomba ya makomasante ya mabomba mingi mazali kopesa nzambe lukumu koleka mabonde maike maso yango na kati na mokolo malelo ete solo kolo na bomoi aye alobi na yo mwana na ye puisqu'il m'aime parce que tu l'aimes je te délivrerai, je te protégerai puisque tu connais mon nom. Tu m'invoqueras et je te répondrai. Je serai avec toi dans la détresse. Je te délivrerai, je te glorifierai. Je te rassasierai de longs jours. Je te ferai voir mon fruit. Amen. Voilà, nakati na mpoka na lelo. O esengelaki na bokuse kutranasale panabi. Ni wakati wa ushindaji wa kweli. Kimbilio la kweli ni kwa Mungu aliye juu. Pahali pake patakatifu chini ya mabawa yake tukimbilie kwa jina la Yesu Kristo. Mwa hii wakati kwa hii pepo mchafu ili kuzungazunguka kutafuta kuharibisha maisha za watu haitakuweza, haitakuzuru, kwa sababu Bwana majeshi anatuma malaika wake wapate kujenga, wapate kuchunga vizuri. Shikondo cha kumbani bauke banzandu wachijila mubulelela kusokoma mushu mapapu maboko yenda bwase ye atulama Yesu Kristo mikale mulami mulenga wa mikoko mulami mwaka ni wa mikoko wakadisha mikoko yende bimpe mo bibanda mumpo mumikuna Yesu mkale mikale netu nenko ke mwaba mule wa kusokoma hadi usikusokoma ndakumbianze wa mkalenge udishie mbianze kanzambi wachijila udishie mbiu maboko wa mkalenga Yesu ushie diku diebe nzubwebe mujima maboko wa mkalenga Yesu lufe lumoyo wachine kufe shibwa mkale na kula mebanje nula mjulu niba kwanga temu maboko wa niba kulame niba kula mujila yonso niba kwa shibitalala jibu kasi lebe jimwe kaja kututana shaku jibwato parce que mkalengo jinebu. Voilà, un peu de temps, à quelques résumés. Ma bonne deli mangoana, psaume 91. Ata obi commande la mingite, kasi le batela di bonne deli wana. Kote mananda kunayo, kamate Biblia nayo, soki okoluka na katina mukanda ya kala kana wa banjembo tukuli bwana moko, okokuta présence ya nkolo. Okokuta présence ya tata pima lobana na assurance mpona yo. Mpona lingomba, mpona mokili na Congo démocratique, mpona bansu bazali mosika oza kukanisa pamba te mukristo azana droit, azana tina azali na motema poko bonde pona baye banso biskanyo so bazali. Voilà, na mpokwa na lelo balingami yango liloba oliye ya mkolma sabato libate la bino pona poso mobimba mbo tambala na poso wana ya 91 pambati yango ya bouclier na yo azali yawo wa bibele yango bozali komona na simbi elembo ya kimia na maboko omoni bakomi na kati nsika baluka komami ete bouclier ezali psaume 91 mondimi kata eklezia ya mwana na moto na elaka oyo okikozanga mshwaro ete bakomi bouclier psaume 91 obatela yango bouclier na yo bonda kapson ante à tout moment tika ete kimia esengo ya masia mwana wa nzambe wa bomoi kondima na solo ekamba bino boyeba ete lelo je le dis et je le répète à tout moment, à toutes mes interventions, était Congo démocratique pendant le 23 juin 2019. Mokonzi Yamboka Congo Antoine Félix Tshilombo Tshisekedi atombolaki RDC na maboko na Yahweh. Alobete tata nazali kozongisa mokili oyo na maboko na yo. Obete na musika oyo Kongo na ngeza kobelelama soki bato na ngai bakomi kitisa
bakomi yambola mabe na bango na kolimbisa bango na kobikisa ekolo na bango libondeli ya président de la République na le 23 juin 2019 ezala renouvelé liboso na yo nkolo mpo ete apesaki RDC ya maboko na yo oyo eza maboko na yo coronavirus eza na nguya te mpona koperse na RDC sina libondeli wana nkolo na bomoi toze korapele yo maloba na yo mpo ete omosala kati na misala libondeli wana limonana na RDC victoire na likolo ya maladi oyo emonana kati na RDC opesa baninga yango mayele ya ko ete yo otanga loboko mpona kostope mopepe yango nzambe na bomoi ye apesaki yo RDC na maboko na yo abakiti biso basaleli na yo na cas difficile yo nkolo na baangelu na yo bakontina mpona kosala intervention tosengi yango na nkombo na nkolo Yesu mobateli wa biso malamu mokonzi mpe mobikisi mpe mwana wa likinda lelo lobi na libela amen amen amen. Que l'Éternel soit béni, soit loué et glorifié par toutes les nations. Hallelujah.
Aïe,